Papa Mukuna, napesi mbote bazali. Au Congo, tozo manquer ba nationaliste. Oyo ekoyi Papa Mukuna, déjà ndeke tsaka koseka te. Parce que nasala émission ebele avant yo, où je sentais déjà les dangers. C'est quoi le problème? Partout dans le monde, la vérité eblessaka toujours. Ntango moto alobi vérité, ekomi problème. Problème, c'est quoi, Papa Mokuna? Parce que mingi oyo babundaka Congo, babundaka Congo kaka mpona mbongo, ce n'est pas des nationalistes. Tala ndenge oyo, en tout cas yebi ete Nani? En tout cas. En tout cas. Yebi nse basala te, bayaki yaki kaka be kotonga bandako na bango, be kovanda bango moko. Papa Mokuna mosusu abengi ngai: "Saka Kongo, tangelanga baartiste oyo baza na place na etala bango." Papa Mokuna, vraiment ke tosepela te, toseka te, tout humain ana barere na ye, mais totala nanu pourquoi eloko esalami. Mais ngai nazokebisa bato, nayebisaka na émission tosalaka na yo, 2020, c'est l'année moko ya mabe, quelque chose de malheur ezoprépare mpona Congo. Formation na ye nango, papa abela, papa abela, abeli vraiment temps molai. Donc nakoloba maladi ebandi ye na fin ya 2000, 2018. Tenga juste bafan na ye na bamusicien oyo baza na volonté ya koaider, parce que biso tozosala tant que bana, mais soki mpe bino boaider biso, ekosunga biso. Même na bakonzi ya mboka nde toyomona la mosusu, bamama, mama Olive azosala mwa badon. Tomoni mpe papa Tisekedi, mama Denise. Tozosenga vraiment lisungi, parce que na biso bana tozosala tant que bana, mais ye mpe asalaki mosala na mboka, asalaki mosala na mboka. Mwa lisungi wana, ata soki ekozala so mpe ndenge nini te, mais esunga kaka même, parce que tomoni papa Lutumba, bahonoraki ye ntango azalaki na bomoi. Papa biso ayembi te. Donc naosenga kaka bamusicien oyo mitema malamu, bafali, nazosenga bao bakofi, banani, baJB et tout, baWerrason aza moto azotravaille mosala oyo bino bozosala. Nayokaki alobi sanza 12 ye nakangaki motema. Donc bandimone vraiment. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Frank Semai Kiyanda Nkala. Twende X Bas Marandura. Salut très chers fidèles internautes, merci de rester fidèles sur Africa Info. Bon début de week-end à chacun et à tous. Merci mesdames et messieurs de votre confiance et fidélité. Chaque fois renouveler notre modeste personne. Aujourd'hui, nous allons recevoir le coordonnateur et président fondateur de l'ASBL Artiste en danger. Comprenez qu'il s'agit bien du vieux Chaka Congo en mode confinement. Asali bacache-nez elongi na ye moko. Oyo azalaka na mbongo te, mais namoni asali cache-nez mpena elongi, batie elongi na ye. Donc eza elakisaka mbongo yali na Artiste en danger. Chaka Congo, bonjour. Ah, bonjour, bonjour. Ah, ça va? Bangambu, pardon, ngambu. Ngambu ya nini? Bangambu. Namoni cache-nez mwa kitoko. Oui. Elongi na yo. Mais yo mpe tokosalela yo ya Afrique Info, parce que tokoinvite yo le 23. Le 23 ezali anniversaire ya le boss Jacques Subanuka. Oyebi ete alingaka to Jacques Subanuka. Alingaka Jacques Subanuka. Tolia ata mwa ntaba, ata mwa nini, fozala mpe ozwa image, parce que alingaka mingi. Merci quand même que ndenge, parce que comme c'est quoi, lelo Asa en danger, soki lelo ekomi niveau bali parmi bato oyo batomboli Asa en danger, comprendre, parce que la presse basaka na presse te, surtout ngai, c'est la diaspora Kinshasa. Meme sikoyo apesi mama Aningomba. Merci mama Aningomba, bika malamu. En tout cas, vraiment que Mais oyebaki bien ke bakundaki avant, c'était avant-hier, bakundaki impression Kondombasi. Bakundaki, en tout cas, paix à son âme. Mission Noka, vraiment que courage, BBC Noka, courage. Non, c'est dire, hein, parce que hier, il y a une émission no mingi Pesario. Alors, ozolakisa confinement ndenge nini? Parce que oza moto oyo mesana kotambola, kotala bandeko na bahôpitaux, na baprison, alors que biso nyonso ovanda bandako. Non, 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 mosala tosalaka ya mosala basoda, mosala basoda, mosala bo lokola na ndima eza. Souvent les gens me critiquent, me critiquent, hein, même fondation Picha Lumumba, Picha Lumumba ayebi yango. Bango bangonaka kocritiquer, mais l'amour, compassion ezalaka mpa baninga. Bon, même ntanga moko elekela ngai, so oyoki likambo lelo nalalaki na ngai, namonaka Sandra, Sandra mwana vieux Paul Misele, abengo papa, papa nini, papa, papa. Bon, bon, ba Paul Misele bazali ba grand chanteur, ba grand chanteur, mais banzembo oyo napesi bato oyo baye musique, bamoni Mabasa, amoni Mabasa, Chantal, banzembo basala, bachantal banzembo kitoko. Bayembaka na docteur Nico, ayemba na Tabulei, na Madiata, na papa Jano Bombenga mpe baza mpe na ndako. Vraiment ke amama, bon, vieux santé, vieux, bon, vraiment faut tokendaka, ndeko na ngai, tokendaka kaka te ke koye kozwa. No, tokei na Monga Fula na vieux ndenge Claudine Kanza, mama Claudine Kanza. Vraiment ke nayebi ke yani ya mingi papa Jano Bombenga. Je crois yango sango mena ya liboso nanu, sauvons d'abord un âme. Il faut sauver d'abord des âmes tant que nous vivant, parce que le mal des artistes congolais lelo na Facebook bareprendre bafoto ezongaka. Toza so namoni Spino Lazatance, Spino mwana Ines ayaka wa tozotala mwasi ya Mundweri. Ese banda Mundweri akufa, si oyo bakolaki matanga ya Mundweri, si azonga kotala so famille Mundweri, ta mwasi Mundweri atika na bana, on ne sait pas. Je crois que Non. Bango kuna tembo, de toute façon. Bon, ndeko na nga, bon. Paul Misele asali nini? Paul Misele, vieux aza malade, je crois que pour vraie information, ça c'est un grand chanteur, mais bana na ye, besoin na bana na ye, toyaki na bango, tozolongwa, tozokende pa président Verkis, toke pa ya président Nyoka Longo, tokende pa ya toke ya pe Kalo Fungola. Bon, ya mosala Nzambe kaka, ya Nzambe kaka moto apesake nazala pembeni baninga. Mais si les artistes bayebaka vision oyo, bayebi vision oyo ndetiaka Congo. Sikoyo aza wa? Vieux aza na hôpital na Kalo Fungola, na Kalo Fungola, na hôpital ya Kalo Fungola kuna. C'est écœurant que les artistes congolais ne veulent pas s'organiser. Exemple, vieux Misele azali musicien, c'est l'union des musiciens congolais moto akotema likambo wana, parce que les artistes congolais ne cotisent pas. C'est l'association oyo plus désorganisé, c'est l'IMICO. Association ebimaka soki moto ati akufi kaka, oyo ayebani nde association ebimi. Mais non, en tout cas, vraiment yango, vraiment ke tokobeta mbela ke bato oyo bayebi vieux Paul Misele, c'est le moment de soutenir ye. Bana bakoya bape contact na bango, vraiment, parce que biso tosalaka transparence. Sandra, oui, Sandra, Sandra, Sandra. Comme ça tomeka. Sandra mwana vieux Paul Misele, Paul, vieux Paul Misele. Vraiment que Sandra azali fille na ye, parce que aza bon. Normalement, il fallait quand même baartiste congolais qu'il cotise mpe na confinement oyo. Ah, totika polémique, hein. Mais confirmer ça. Ah. Mais tout le monde était bato bapesa biloko azela tokosanda kota. Kota, kosanda kota mo mwana biso, mwana biso. Confinement oyo, normalement esika ya comprendre assez congolais, ah, non, non, c'est impossible, parce que j'ai plaidé auprès de nos frères artistes oyo baza na moyen basunga baveuve, baorphelin des artistes. Mais esalami, tomoni Fally mpo basalaki yango. Frère Mike Kalambai, pasteur Mike Kalambai autosala yango awa samedi passé, abengisa biso presque, tozalaki na ye. Asalaki descente, non, apesi, non, apesi baveuve, akoyi na bahôpitaux. Baveuve ya baartiste to ndenge nini? Yo ndenge batalaka baartiste to? Non, non, je crois il faut tosala mwa effort. Papa Mike Kalambai a moto nanga alingaka mingi, leki nanga Fally alingaka mingi. Namoi lisusu nani, Merveille Mado, ye basalaki mpe badon. Non, nakosenga na bandeko artiste batika badon ya babase. Ozomprendre ado ya babase eza na ntina moko te. Do ya base ndenge nini olingi kaka bato bayeba kopesaki? Landa bien, landa bien, landa bien. Chaka Congo, nga nayebani tant que artiste musicien. Tomona bandenge biso, bandenge biso, babasketteur, bafootballeur, ntango bayaka basungaka nanu. Neti lelo apesa information moko, ve Ndai Mulama, mwana biso, mwana mbote ti mbongo. Ndai Mulama bamela bango kaka. Comme c'est quoi, ntango yo ozwi exemple Lupemba na mosala oyo natomona Siatula, moni Siatula na mpe Jean Molai, Molai okoya na banani, okoya nanu nunu bato na yo nanu. Osala bango mosala moko. Mosala nanu moko. Topesi même Fondation Widal, tokomelaki yo Fondation Widal, sénateur Kidwano. Nazoplaide bandeko na ngai neti totanga ka ya vie Jano Bombenga, vie aza vie gloire. Est ce que vie wana abikaka ntango abetaka mwa bainterprétation na abetaka mwa? Mais lelo bazobeta te. Nakosepelaki namoni exemple ndenge otali leke so Fally aketala vie Jano Bombenga, mopa mokonzi aketala neti vie Jano Bombenga, Werrason, Fally, parce que kaka totangaka koma Kofi. Non, il y a beaucoup des artistes baza ebele, zompana, mais je ne vis aucun artiste oyo ke atiaka Congo pesa biso numéro ya telefone ya ntango mosusu ya likambo ya fonda nini, association baveuve to baveuve gloire, aketika biso to. Bon, mais même na remesanga pasa Mokuna na tokomi kuna te, mais papa Mokuna toke totambola na ye. Tozwa nanu Sandra. Sandra, oui. Opesa ye micro, ozongola no kaka comme ça, tososali moke. Sandra, simba no kaka, simba no kaka, okosimba no kaka, c'est pas grave. Okay. Ah, bonjour. Bonjour papa. Ah, yo ozali nani? Nga naza mwana suka papa Misele. Alors, oye na Africa Info, mokili mbelanda yo. Bon, information oyeli biso eza nini? Information na ye nango. Doba makasi. Bon, information na ye nango, papa abela, papa abela, abeli vraiment temps molai. Donc nakoloba maladie ebandi ye na fin ya 2000, 2018. 2018 tomeki meki, biso bana tomeki meki, parce que maladie ya papa todépense vraiment bon. Azobela nini? Abe bon, maladie yango eza aire moko makolo, aire moko. Donc tokotisi ye bascanner, tutututututu wana. Ayaki kozonga na ye ndako, akoti ndako, tovandai na biso mpe na ndako. Après azolia mpe lisusu te, komi so opesi ye biloko ezongi ebimi, donc ekota lisusu te. Toyei kozwa, nayezwa idée na bino, comme azolia te, toluka tosalelaki potopoto. Toke mpe tosali bacourse na grande sœur na nga Koko. Toye ba 16 heures mpo azali na docteur moko nda olandela ye. Ba 16 heures, donc nga azongi ndako, docteur aye, grande sœur na nga abengi nga: non, na ndenge komela ti osandwa awa papa, moyen te, il faut tokende na Sibe, hôpital moko eza na Barumbu, na Sibe Congo. Toke na Sibe Congo, tokiti na Sibe Congo, batali kaka, babino oyo eza kaka na miso te. Vu que baconfinement, babino tokende mama yemo. Vu que baconfinement, tobeti mpe machine so tobi tobanda kokota, kokendaka, koyaka, bacarte, babadge wana eza te. Bino voisine nanga moko bino bokenda ye na Kalfungula, président Fati aréflexionna yango, donc eza vraiment bien, eza na bamatériel ya bien. Nde toyei kokende na Kalfungula. Na minute oyo naoloba, aza na Kalfungula, mais évolution eza, mais azolia nanu mpenza te, parce que bazomelise babui na basonde, na baseringue, na bandi mpenza kolia te. Yango nayaki, nabengi lobi grande sœur na ngai, atindeli nga, aza na Japon. Nasoli neka, tosolola: non, papa asali ebele tutu, parce que ngai azali nanga mwana moke, nayebi te. Bango nde bakenda baconcert, banda okende to bandi koyebisa nga. Atindeli nga na banzembo na ye par YouTube, banzembo na ye yango. Naye koyoka Chantal, nzembo ya Chantal bayemba na papa Nico. Naye soki koyoka nzembo bayemba na papa Tabulei, nzembo ya nani, ya sanza 12. Nazalaki vraiment, nabimisa ye ma ya miso, nalali ti 4 heures. Naye kobenga motu moko, ayebisinga: non, naza na numero ya papa Chaka. Naye kobenga papa Chaka, nabengaki yo lobi ka na hôpital wana. Motu wana, motu moko ayebisinga: non, naa na numero na ye yango. Nabengi papa Shaka, tosolola, ah, baconfinement boye, abi bon, yaka kaka, yaka kaka. Nde naye kobenga na ntongo ya tokutani, toyei na bakoko na ye na grande sœur mpe toza na bango awa. Très bien. Alors, sikoyo, je crois, yo mondo lobi Paul Misele, Paul Mizele. Misele, oui. Baza ba artiste oyo basali mingi na culture ya mboka. Sikoyo bato oyo peut-être ba fanatique na ye baza à travers le monde, bato balingaki musique, balingaka musique na ye, oyebisa bango nini? Bon, naye juste kaka koyebisa ba Tombola micro. Na koloba na ba juste na bafan na ye oyo balingaka ye. Lobi kuna YouTube naleli parce que namoni commentaire moko wana, motu moko acommenter yango un an passé, acommenter ke Nico avec Paul Mizele abe azwi Paul Mizele, alobi l'apôtre de voix de sirène. Et donc donc echoquer nga makasi. Nabi comment moto akoki kohonorer nkombo ya motu boye, mais na baboye vraiment tomona misala asali, mais tomona ata lisungi moko eza te. Na ye osenga bafan na ye oyo balingaka papa, aza vraiment azalaki, soki awuti concert, aye na ndako, okaki nazalaki na mutu boye, mutu bakombo ebele kutu na bakoko ne bayebi à partir na ye, mutu boye abengaki ngai etu etu. Donc naosenga juste bafan na ye na bamusicien oyo baza na volonté ya koaider, parce que biso tozosala tant que bana, mais soki mpe bino boaider biso, ekosunga biso. Même na bakonzi ya mboka neti toyomona na biso bamama, mama Olive azosala mwa badon, tomoni mpe papa Tisekedi, mama Denise. Tozosenga vraiment lisungi parce que na biso bana tozosala tant que bana, mais ye mpe asalaki mosala na mboka, asalaki mosala na mboka. Mwa lisungi wana, ata soki ekozala so mpe ndenge nini te, mais esunga kaka même, parce que tomoni papa Lutumba bahonoraki ye ntango azalaki na bomoi. Papa biso ayembi, ayembi, ayembisi bato, abimi neti nzembo ya sanza 12. Nayebaka te eza ya papa na nga, mais lelo grande sœur na nga na butu atindeli nga yango na bayoutube. Donc esali nga vraiment mpasi. Papa ayembi banzembo ti lelo ezobinama, eza teke banzembo yango evanda nango epola, mais ezobinama ti lelo. Mais tomona ata baœuvre yango, amona ata mo eloko moko ke papa na bino azalaki boye, eza te. Donc naosenga kaka bamusicien oyo ya mitema malamu, bafali, nazosenga bao bakofi, banani, baJB etu etu, baWerrason aza moto azotravailler mosala oyo bino bozosala na volonté ya bolingo ya Nzambe. Ata lisungi mokie, tosengi kaka lisungi parce que aza motu na bino, aza artiste, et puis bode vivant boye ndenge azalaki en bonne santé, boyebani, boyebi ye, bopesana même bambote. Donc tosenga kaka na mitema bonzambe boya kosunga oyo azali ndeko na bino, camarade na bino, papa na bino, leki na bino. Donc nasuki kaka. Très bien. Alors, ce qui est vrai, ozalaki très clair, bato comprendre le message, mais ba contacter bino ndenge nini soki il faut moto à venir en aide? Soki baza na besoin kocontacter, baza na numéro, na kopesa numéro na ngai. 089 79 10 240. Numéro ya WhatsApp eza 090 090 69 27 832. Plus 243 90. Oui. On continue. Plus 243 90 69 27 832. Wana ya WhatsApp. Oyo appel normal eza plus 243 89 79 10 240 à la fin. Merci beaucoup. Apela kombo na ye, kombo na ye, hein, kombo na nga Sandra Mona Mizele. Donc, naza Sandra mwana- Mona Mizele. Parce que mosusu bato baoaider ye, baoaider ye, pesa kombo na yo. Kombo na ngai Sandra Mona Mizele. Toza mpe Malemi, malemi, kende parce que Non, Sandra Mona Mizele. Ngam na diriger Sandra mission zolo bien. Mona Mizele. Mizele. Donc elakisi mpena koza mwana ya papa na biso Paul. Toza mpe na grande sœur na nga Koko Mizele, toza na ye Ah, awa. d'accord. Aye sikoyo. Très bien. Yo yembi te, oyembaka te. Bana soka mingi bato bazwa Ata nini- bahéritaka mosala papa, non? Bon, na oyo nayokaki alobi Yemba. sanza 12 ye nakangaki motema. Donc bandimone vraiment. Oui, très bien. Ya mbangu, ya mbangu. Très bien alors, Richard Congo. Ya mbangu, voilà, moni ke ya mbangu vraiment ke moni ke carte ya papa. Grande sœur, quoi, ya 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 ya. Non, ya alingi télévision, c'est pas grave. Alors omoni, voilà, Voilà, donc c'est un peu ça. Omoni, voilà, pas de problème. Merci beaucoup. Omoni oyo ali carte ya papa na biso Mizele ya Imiko. En carte na Imiko, hein. Imiko ya mwana, azomona ke vraiment ke association wana vraiment ke na regrettaka mingi, mais vraiment nalimisa moke, na regrettaka mingi. Mais nasimbaka, nasimba ta kosimba. Ah, donc Misele Paul, artiste qualité or artiste, orchestre Vox Africa. Voilà, Vox Africa. Voilà, papa, papa Bombenga. Vraiment que eh bien, ça n'a pas, quand la fille chantait banzembo wana, eza ba chef d'œuvre, mais Sokoda ezopanda. Alors Sokoda eza esika oyo baartiste fo bapemaka na bakaya baboye keno azwi ta mosusu maladie to nzoto elembi, abandi kolia na motoki ya mosala oyo asalaki. Topesi mbote epai ya sénateur à vie, papa Joseph Kabila. Souci, c'était quoi? De créer une mutuelle de santé pour les artistes. Donc vraiment, tout ça barene ebele na likambo yango nde vraiment debisa eloko mpo simba, il faut qu'on la Sokoda. Na Sokoda bana soki 5 6 social, ça peut aider les artistes. Je crois que tobeti mbela na ba oyo bazodirige Sokoda ke moniki biso batiaka Congo, tobundi mwa eloko esalama, mais lutte ndenge ezalaka, combat ezalaka, on doit créer cette mutuelle de santé pour les artistes, parce que c'est éclairant comment on va Paul Misele ke mbala moko tokoki na compte na ye na Sokoda, tobimisi mbongo, basungi ye, mais Mais sikoyo, est ce que okende ya Sokoda yango? Mais juste oza cadre kuna, ozali administrateur? Non, nga administrateur, nga azali chargé ya communication na ya social. Sokoda oza n'importe qui te. Mais en tout cas, PDG Célestin Konzi Construction, PDG Konzi Construction, makambo mobali azolukela ngai. Bon, de toute façon tozala confirmé esila, parce que moni biso baguerrier, moto ape akombo wana, c'est Godé Lofo. Moto ape akombo wana, soki apesa kombo le guerrier, ayebi pourquoi. C'est que tokoyebisa bango ke tolingi tous les temps tozala na télévision te. S'il y a des problèmes, tomeka nano koloba, kobongisa yango. Vraiment que mpo na cas papa Paul Misile, en tout cas tozango sérieux, que vraiment, même soki oyebi bien ke tozo na cas ya ndeko so Mangwau, Mangwau ndenge wana, ndenge wana. Voilà, donc mpona papa Misele, Sokoda eza likambo koloba te. Non, l'enfant, la fille, bakobenga bakambi ya Sokoda. Vraiment, ils doivent intervenir vraiment, parce que Sokoda ezangi mbongo te. Bato okosaka Sokoda, Sokoda a l'argent, ozomprendre, ana mbongo, bato okosaka bato, mais l'argent ya na Sokoda. Mais en tout cas, Mais est ce que papa Paul aza membre? Membre, vraiment, on doit voir yango. Justement, nazo kobenga na baartiste congolais même baza na poto, bakota na Sokoda, ezali société na biso. Même ça na Sabam, ça ça n'a rien à voir, mais na RDC c'est la Sokoda. Je crois que ndenge nayebisaka motu na ngai Mishonoka ke bokota na Sokoda. Merci beaucoup, Chaka Congo. Tomeke mpe koloba, tomoni Chaka te, Chaka. Yinga Chaka Congo. Chaka te, Chaka Congo. Moderniser mwa moke te? Non, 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 pondu ya Congo. Chaka. Chaka Madeso. Chaka Madeso, Chaka Congo, Chaka Congo. Sikoyo lelo artiste mpe monene ako atiki biso na poto. Yo ozalaka moto oyo lelo soki likambo ekoyi otelemaka, mais tomoni artiste na biso Mangwao akei awa na Kinshasa, silence radio. Bon, silence radio eza parce que moment toza na tozoleka eza moment moko très difficile. Bato vraiment comme te tozobima te. Mangwau, parce que nde mosusu azowelaka biso bato Mangwau, Mangwau, biso tokoli série moko bana Mangwau, Mangayalia. Mangwau aza fungola na ngai na ndako, alali na ndako mpa na ngai, afandi na ye, atandi TV, alali na ye mpa na ngai. Biso aki na bolingo kosakana te. Mais curieusement, ndenge de tokomona, il y a de force entre les artistes, comédiens, musiciens, vraiment. Mais biso tozalaki très bien. Napesi Kimbanseke Molinga, bamama na ngai nyonso, bacomédien minene oyo bakende, Kokoda Nzombo Makoyo, Kokoda Nzombo, les gars comédien, bapapa Mangobo, tolingi bolingo ezalaki trop vrai. Tozala nanu ke makambo ediminue nanu, toyeba qu'est ce qu'on peut faire mpona Mango ka Mango au te. Topede mpe Manu Dibango, le grand artiste. Topede mpe nani oyo Braza, nani comme oyelanga vraiment, limbisanga vraiment nga bamémoire yango mpe confinement. Orus Mabele, vraiment Orus Mabele. Vraiment tokoluka ata mosusu dans une soirée, makambo ezonga nanu, on peut les honorer vraiment. Bamanu Dibango karele nyonso asalango na Kinshasa, vraiment ke mpe aller les âmes, vraiment ke eza mpasi mingi kobungisa bato koyo bamangwau ndenge wana. Vraiment ke malade yango so euti wapi, c'est dire vraiment. Eza mpasi. Yango nayebisi pasteur évangéliste Patie Koyitila, mabondeli papa na biso Gilles Max Masiya, mama Bénédicte Ligue de Star, totia mabondeli malade oyo ezala na mosika, parce que ebomi bato ebele, ebomi bato ebele en tout cas. Très bien, ebomi bato ebele en tout cas. Là c'est important, mais awa tomeka na kosola mpona moke. Chaka Congo, yo oza sans frontière. Ntango mpasi ekotaka, oyaka kotelema. Mais tomona artiste mosusu, leki na yo, namona bosolana mwa bien, DJ Abdul, nazo na sika mpasi na Makala, otelema te. Okipaka baka ya kokipe ou bien ezalaka? Non, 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 DJ Abdul azali, c'est le président de la Sans Danger, c'est DJ Abdul. Oh. Ezalaka nde ye. Ah bon? Ezalaka nde ye, parce que moni nazo préfère relève nde napesi Kisi Nzora, ye nde akomi moto ya porte parole. Tozopusa maleme maleme, napesi. Yo mosala yango na musique pene ezalaka te? Non, non, ça c'est l'administration, ça n'a rien à voir avec la musique. Parce que administration eki makasi nde baka papa Paul Mizele, tokende bango na compte banque, na compte na ye na banque, na compte ya Sokoda, babeti mpa mbongo ebimi. Il faut administration, ça n'a rien à voir. Lelo bandeko na biso oyo baza na succès, côté administration nayebaka te soki bazalaka wapi. Totanga kaka ya papa Mondweri. Mondweri lelo akenda, je crois que l'état taka koma mokanda, l'état congolais a déboursé 20 000 $ mpona kaka Mondweri. Mais lokola nazalaki ngabe malade, lo babengi baya na hôpital, comment ça se passe, 20 000 $ ya Mondweri ekenda na annulation. Je crois c'est ce qu'on fait. Ntango mosusu yo komona kopamba, mais c'est les autorités. Ndeko na ngai, je suis considéré dernièrement, moni papa Lufwa, papa Lufwa oyo alaki, moni ke comment que on a pu kopesa lokumu na papa Lufwa nini ete mpe ngai papa Lufwa nde balele boye te. Likambo ya DJ Abdul. DJ Abdul, vraiment ke lokola makambo oyo c'est bloqué, hein. En tout cas tokobanda kaka DJ Abdul te, eza so na ka moko ya Tony Bodi Akati, ye asali plus de 5 ans na Makala. So c'est là omoni. Omoni baartiste congolais, bango baolaka matanga bibembe wana nde omoni bakomi vraiment baolaka côté succès ezali. Ntango so bakangaki sai moni batela baki bango soso des associations opportunistes, bamoni ka oyo bakoyeba biso. Je crois que bapolémique wana yango su te. Sandra Bumba se apekisa, Mira Kembe na Bove se apekisa vraiment, surtout mama na biso Bondo Luzei de Marc Clotilde Lili Manjangani, mama sociale, mama sociale. Nayebi ke bolingi atia danger mingi. En tout cas c'est le moment moni bakali bapapa mpo mise soki lelo ezali soudé, parce que leta mosusu oyebaka te. Henri Dina oyo asala Croix Rouge, baseka mondele wana, mais babia mondele Henri Dina bapasa baninga nini, non neti transport. Awa tokolonga, tokoki sikoyo na kano fungula, faut totambola moke tokende baémission, c'est des moyens de communication. Je crois que DJ Abdul, en tout cas tomona dossier na ye. Ozolandela, oyeba eza likambo nini ekomela ye et puis évolution ya dossier nano okoti yango mpenza te? Non, monique, selon les informations eza viol. Mais moni makambo ya justice, il faut ozala très prudent. Il faut vraiment kota na mozindo, oyeba, parce que lelo eza eka bomomba te, baémission oleka na batélévision, eza boloko, eza boloko mingi bayebaka te. Mais nga die esiki banda 15 ans bana banda kodénoncer, nana babenganga na parquet te, na bakanganga te, parce que nga nalobaka i i a a nde tobengaka papa Paul Misele, il est malade, il est malade. So toke tovérifie, papa aza na hôpital ya Kalo Fungola. Azo comprendre, je crois nga na dénonçaka nde ntango tobebi makambo ya DJ Abdul, il faut toyeba na mozindo eza nini. C'est le dossier judiciaire, basakalaka nango te. Très bien. Alors, je pense que nous avons maloba juste na poto chité pour nanga to bla mingi ya papa Paul Mizele ndenge aza souffrant, bato ebele mpe je crois baotala biso bazali peut-être touché na mauvaise nouvelle wana. Ezali cas ya José Mulumba de Bogard de Birmingham, motema ya Beni Penda Mulumba Barcelone, mama na Reven, mais également Manu Sakombi, 20 ans de métier et merci pour tout. Et pourquoi pas merci ko la première dame de Lausanne, il est toujours derrière ba ba neti ya baboye. J'espère qu'akobenga pour que a apporter soutien à ye Rich Andy Luawa et pourquoi pas notre vieux Gobelisha. Merci à Alain Dinamo l'homme aux agréable Bogart na poche et puis président le président Père au sol Yama Gisèle Matota. Merci également à Yaouli Moucheni et puis Djongonda Imene, la terre avantageuse. C'est le moment où agir pour que Maramno soit ekende. Bon, on a cette information, il est le anniversaire d'ailleurs. Oh. Ah, vraiment Marcel Nzundu AP Production. Marcel Nzundu AP Production lelo ezali so biso passe mingi vraiment makambo boye. Vraiment dans tout ça na kosenga maintenant continuer kosenga na bato oyo bana vision sans danger, bozongo projet moko ya court terme te, en long terme. Vous comprenez? Parce que ça tosofi bato ebele. Napesi mwana na ngai Sandra Mpongolo, mwana Sandra, mwana Mpongolo mosusu, faut tosala émission parce que mwana mwasi apanga respect moko impossible. Mwana mwasi wana itela bayuba, itela bayuba, itela bayuba vraiment que na Allemagne, vraiment que merci como que à sans danger, vraiment que j'ai beaucoup de projets, mais pour l'instant je manque de moyens. Très bien, je pense que olobaka bien. Tokosala commentaire te, surtout na baka ndenge olobaka moko judiciaire, badossier judiciaire, mais un mot kaka oplace mpona oyo ndeko mpe pasteur moko na lelo aza na position makala, lutte na ye, makambo na ye nyonso azosala depuis abandi ti lelo, un mot. Papa Mukuna, napesi mbote, bazali ali parmi bato basoutenir Asa en danger. Papa Mukuna mosusu abengi ngai: "Saka Kongo, tangelanga baartiste oyo baza na place na etala bango." Totambola na ye, papa, papa. Ah bon? Oui, tosali ronde, bato ebele, tokende vraiment, totambolaki ne mingi. Atuni ngai bi: "Ah, papa Tiaka Kongo, ogayaka nini na makambo osalaka?" Ngabi yango osali boyangoma Nzambe. Bon, vraiment que oyo ekoyi papa Mokuna déjà ndeke tiaka koseka te, parce que nasala émission ebele avant yo où je sentais déjà les dangers. C'est quoi le problème? Partout dans le monde, la vérité eblessaka toujours. Ntango moto alobi vérité, ekomi problème. Problème, c'est quoi? Papa Mokuna, esika moko oyo ezosanga mpasi mingi ke au Congo tozomanke banationaliste, banationaliste neti balumumba, bakasavubu, bamuse, ezo banationaliste, parce que mingi oyo babunda Congo, babundaka Congo kaka mpona mbongo, ce n'est pas des nationalistes. Tala ndenge oyo, en tout cas, yebi ete Nani? En tout cas. En tout cas. Yebi nse basala te, bayaki yaki kaka be kotonga bandako na bango, be kovanda bango moko. Nayebisi yo, Gaita Vandale, challenge moko ezosala. Gaita Vandale. Gaita Vandale. Gaita Vandale, nayebi. Challenge moko. Esala biso journaliste. Oui, asali challenge moko mikolo na Facebook, tant que président de la République, moto asala gouvernement na ye tant que président. Mais yebi, Gaita Vandale très malin, apesaka poste ya conseiller culturel ya chef d'État. Bato kuna biso boye, il faut tozala pembeni ya bakonzi. Mais c'est quoi qui bloque le Congo? Il faut ozala parti politique, il faut ozala petit ya bitinda na bango. Mais vraiment kaka baa Mokuna, vraiment que tosepela te, toseka te, tout humain ana barere na ye, mais totala nanu pourquoi eloko esalami. Mais ngai nazokebisa bato, nayebisaka na émission tosalaka na yo, 2020, c'est l'année moko ya mabe. Mosusu bakomprendaki te. Décembre 2019. Nayebisaki 2020 ebandi na mitakala banini, ngabi 2020 mambo ebele ebele. Je crois que Mobutu Sese Kukunguni Bazabanga, tata bo moko, ekolo bo moko, tribalisme, Frank, ezongi makasi. Danger moko ezogete RDC, je crois bomba émission. Danger moko toza nango, Satan s'est préparé coup moko mabe mpona Congo na Zambie. Amozwa biso mabele na Zambie. Zambie azwi biso mabele na Katanga. Quelque chose de malheur ezopréparé mpona Congo. Vraiment, basali na Nzambe, c'est le moment batelema likambo wana, parce que moni lelo, Frank Semai, lelo ngai oyo nalobaka, nasimbaka Félix Tshisekedi Tshilombo, omonaka wana le chef de l'État, c'est Dieu qui l'a envoyé. Ah bon? Tokosama te, oloko loloba, c'est très profond, Richard Etim TV, parce que ntango so bakocomprendre ngai, nazalaka fanatique ya moto te. So alobi likambo, nalobi likambo wana. Les ambassadeurs, bacorps diplomatique bakimisaki déjà bato na bango que ça va yinde. Yoka français, mama na ngai. Ça va yinde. Ça va yinde. Bon, il faut tosekisa bango. Bakimisaki, bayebi ke na Congo eza kobeba. Moto ezopela. Moto ezopela. Mais Dieu merci, mpo bazwaki likanisi batia papa Félix Tshisekedi tant que président de la République. Ye nde asauve makila epanzana te. Mais bato wana bana plan, il continue, il faut makila bana Congo continue kotanga. Je crois bato oyo biso bana parabole, bato bacomprendre, bacomprendre. Omonaki mama mwana nsembe ebimi, mama Vital Kamerhe ebimi, makambo mokuna, eloko moko so kana esalama. Il faut le peuple congolais tosunga mboka na biso na losambo, parce que le Congo, c'est un pays béni. Ozomprendre, parce que par exemple kuna ndenge aza na makala wana, akozala na raison, akozala na tort, eza dossier judiciaire, tokokota na mozindo te. Ozomprendre, ngai nalobaki yango na baémission ebele. Ngai bango kuna akoti na libulu ya bankosi, soki abiki kaka, Nzambe ngo akobikisa ye, bato ya mokili te, parce que bakodévorer ye, il sera dévoré. Papa Mokuna ozomona wana, soki aa na bonzambe te. Je crois que Congo ya mboka ya Nzambe, mboka losambo, ke bato baya na baplan wana, parce que bamauvais baku moko si baplanifie désordre ebima, makambo ebele basala mpona mboka. Je crois que ebandi lelo te. Nzambe akotelemela molimo wana ya désordre na Congo. Ke baya Mokuna mpe azali, Nzambe abatela yo, yeba Nzambe na yo, kumba na yo ezala solo, ezala lokuta, ye moko conscience na ye ayebi, parce que tokokotaka makambo ya justice na bakati wana, parce que pour le moment ça devait très comprendre. Tokomi moment moko, talaka maka monde ndenge eza bousculé, makambo ya corona, makambo ezoyaka be koyaka koyaka. Lo tosala badossier na corona nanu oyo yebi koyaka bacorona te. Ah papa. Tosana oyo. Zela zela, ya tina ese mpona obungisa ngai, bamoteka bibembe. Ka tokoma wana. Tokoma. Tosana papa Mokuna, siko ndenge ozomona chance ozopesa komba komba lokola parce que baza en confrontation na mama ndeko Mami Chibola, nde moto atraduisaki ye na justice. Est-ce que combat mpe kokosarrêter wana, parce que lelo aza détenu? Conseil apesaka Mokuna, aluka ba conseil en communication. Moninga lelo Frank Semai na remisa mingi diaspora baeda ngai, Amuli Mabasa, merci, bamission noka meme mpeso, babato nyonso tu, papi maibelanga, Patrik Otinga, Patrik Charles Basu, badirigeaka ngai, surtout Sandra Bumba. Afana aleka na émission, il faut okoloba koloba boye, parce que attention, les paroles s'en vont, mais les écrits restent. Moni oyo eza image oyo biloko bamokuna alobi na batélévision, yango akosamba nango. Bakotunda bamokuna, alakisa biso ye olobaki ke Tiaka Kongo aza mwindu. Oui, aza mwindu, bamoni ya solo. Soki Tiaka Kongo azali mondele, mikolo yango, mikolo confinement, mwa pembe ya moke. Leya Ntisi, mama Leya Ntisi. Bon, de toute façon que malela moninga, tokobeta maboko te. Ozomprendre, surtout biso na Congo tozoperdre valeur na biso à cause ya corruption, à cause ya nini, ya légèreté. Mo congolais akomi nango, tocomprendre, mpona mbongo kaka tomoteka mboka na biso. On ne sent pas vraiment nationalisme oyo tozalaka nango, toperdre yango. Le Congo restera un et indivisible, hein, parce que yango nde ya suwa ya congolais nyonso, eza mabele na biso. Tomonaki yango, tokutaki yango mobimba, tokotika yango mpe mobimba, eza mboka na biso. Alors chaque Congo, likambo ya corona, gestion ya COVID-19 awa na mboka na biso, tokomi na plus de 1000 cas. Papa, bino bacomplice malere. 1300 cas, 1300. Ah, 1300. Chiffre, chiffre. Bato oyo baza na corona na mboka na biso. 1300. Te, bacas to atteindre na bato oyo bakufi, na bato oyo babiki, 51 décès, donc 51, 51 personnes bakufi déjà, et puis ba 229 en Papa na biso Moniangi, combien Moniangi? Steve Muyembe. Moniangi oyo auti na Ah ok, Muniangi. Pas Moniangi. Jérôme Muniangi. Jérôme Muniangi, mwana wana bandie balinga kangisa ye wati mpo naka azosala bakisi mpo na ebikisa mboka ti akima. Me bakonzi ya mboka ntango bazalaki wapi? Nini ete pa mundele, moi mundele ere moko tokofunisa mindele, mais mundele moto abikisa mwana wana, akende na poto po ti ake kote baétude. Ndeko na ngai, ntango tokozwa oyo mindele balobaka, l'argent c'est un bon maître mais c'est un mauvais serviteur. 1300, je crois tokosala effort. Bahôpitaux oyo eyebani, hôpital bachinois na Njili, mama Yemo, cinquantenaire. Clinique Ngalema. Tokokende ngai no sikoyo, totanga soki 1000, soki 1000 wana, soki ezali kuna vraiment. Ah, mais na moto akufi na ye neti tata mo akufi na malaria, mosusu mosusu accident, bamopompe. Ndeko na ngai, bazolinga kaka en tout cas mbongo kaka oyo. Soki communauté internationale alobi ke mbongo ya bato ya corona mingi, bakozwa mbongo mingi. Mais vraiment, tala niveau tokómi nango, maladi wana. De bachiffre. Papa, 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 baconfiner Gombe, banda baconfiner Gombe, bato boni bakangi na Gombe baba na corona? Ndeko na ngai, je crois que conscience na biso elobela biso, kibomoto na biso. Pourquoi tokomi na niveau osomba na ebembe oyo? Ebembe abi te, papa na biso akufi na nini ya corona te, akufi malaria, asali accident, papa na biso akufi na nini, appendicite, mais komi yaka corona. Je crois totika kopesa corona valeur. Corona, c'est diabolique. Corona, bato basali yango, bato balingi baexterminer biso, surtout race noire. Kadafi alobaka yango, moni bato balobaka déjà, moto bamona yango ta bavanti. Kadafi avait prévu ke bakocréer virus, après boketia so bosonga so soki banini batonga na bango wana, mais baantivirus. Mais je crois que c'est le moment, Afrique totelama, toremercier bato ya Madagascar na kisi basali. Omoni, basala États-Unis d'Afrique, totikaka nanu. Nous avons tout en Afrique, mais vraiment que bon, yo, ça se passe, nous avons perdu beaucoup de choses. Ba Jacques Ilunga, neti moto yango mikolo nani nani, Dido Senga, bato ebele bakei vraiment. Ah non, c'est impossible, eza pasi, maladie moko mabe. Alors Chako, tomokende biso na suka. Oui. Tomokende na suka, natika mpe ntango oza na mambo ebele kosala, il faut kotala papa Paul. Alors, message oyo bakongoli faut baretenir na passage no awa na Afrique? Non, d'abord les artistes. Chaka Kongo azali na esengo moko te. Bandeko baartiste, toyoka sango awa, totanga nkombo oyo bato ebele: Werrason, JB Mpiana, Fally Ipupa, Fabregas, Innoss'B, Koffi Olomide, soko pani boza ebele, bamai Kalambai, bamalor mbongo boyebani mpona mosala bosalaka. Avant osala likambo, bongisa nanu bandeko na yo. Namoni mpe Alida Chamala, je crois. Apesi me ta même Alida Chamala apesi kutu baartiste mwa eloko. Mais bino mo baartiste boza incapable ya kobenga bandeko na biso, basi na biso, bandeko so batikela biso baorphelin, bavieille gloire, mama Claudine, mama Claudine Kanza, hein? Vraiment merci, mama Aningomba, vraiment merci, vraiment que bosoutenir baartiste. Les artistes bazobeta susu te, conseil ezali te, eza pasi. Merci beaucoup. Alors na wana message ya bamusicien mpona bato nyonso baretenir na passage na yo? Non, passage na ezali que c'est le moment de sauver Paul Mizele. Partout banda émission oyo, Sanda apesi numéro na ya contact, ke tozalaka nanu, tosalaka comité d'organisation, comment sauver un artiste, pas comment enterrer un artiste. C'est là où le bât blesse. Je crois que Sanda kobenga papa Kiamwangana, Smai. Oui. Kiamwangana Mateta, on parle de mauvais de ce monsieur, mais tata wana bolingo oyo asalaka, ngai namonana te. Je crois Sandra, il faut akende amona papa, amona papa Kiamwangana, alekende mpe mpe na Sokoda, parce que c'est le moment de sauver Paul Mizele. C'est un grand chanteur. Nakosaka bande biso comédie mpe makambo ya papa na biso Mangwao. On va voir comment tokoorganiser. Vraiment, mama va la transfert, mama va la transfert, merci mingi, vraiment soutien, surtout bato ya poto. Ndeko na ngai, bana bolingo moko impossible, mosusu bazofuta, babengo nini, autorisation po atindi ota mosusu 10 euros. Vraiment merci partout dans le monde, partout bozali. Contact 00243 81 657 0958, hein. Pitu Zola Semblé, Pitu Zola Semblé, maman Brigitte Lita, tata Lita Bembo, kutu yo bolingi kutu lelo osepeli. 00243 9 92 30 43 40 pour ceux sans danger. Vraiment que les boss Jacques Sobanouka, vraiment 40 ans d'âge, ils ont ebele déjà. En tout cas, Afrique fort ozala wana, akolia ntaba, akomela mpe champagne ya les boss Jacques Sobanouka, unique au monde, pièce rare, je crois. Ka ya papa Paul Misele oyoki yango ke bosutenaka biso na baka papa na biso PDG Célestin Konzi, hein, construction mikolo namoni que ça va. AP Production, Marcel Nzundu, on a besoin de soutenir la bien. En tout cas, merci Afrique Info. Merci beaucoup, Chaka Congo. Je pense que Chaka, Chaka. Chaka Congo. Chaka Congo. Chaka Congo. Merci beaucoup pour tout et surtout pour le passage. Tosepeli, bien qu'en confinement, mais aussi l'effort de kotala biso. Et puis, je crois, Papa Paul Misele, a mérité quand même un soutien, a mérité tout, tout quelque chose pour que santé na ye ezonga trop bien. Azali hospitalisé, besoin besoin contact, je crois, à Sandra et kosala biso bien. Merci à l'équipe technique et rédactionnelle de l'Africa Info qui a concouru bien sûr pour la réalisation de cette émission. Merci à Maïli Sadik Papa Renedi. Merci également à Chaton Kolo, Steve Kambanga. Je pense à Regan Ouassissoa depuis Grèce. Et pourquoi pas Bandeko Bozar, trop bien. Merci à Diezo, la City London. Je pense également à Nesha Pindi, plein de grâce depuis France. Bandeko Bozar, bien. Merci d'avoir soutien à bino. Nous sommes ensemble. D'ici là, portez-vous bien et à très bientôt. Au revoir.